Bonjour, bonjour, mbote na biso nyonso. Good evening, hello to everybody. Hola pa toda gente. Bon, nakopesa réponse na ngai mpe nakopesa mwa contribution na ngai selo sujet oyo Lumière Kambula abimisaki mpo na mibali oyo bawanganaka zemi na Afrique comme mpe na Europe. Bosikize ngai nakitisa mwa volume moke ya télévision. Alors soki tokei par exemple na Afrique, tomonaka boye, moto aza na bandenge ebele, moto akoki kowanganila, mobali aza na bandenge ebele akoki kowanganila zemi. Alors nakoloba boye, kaka moto awanganaka zemi, ye moko ayebi pourquoi awangani zemi wana. Alors so nabiki, nakende kaka na mwa profond ke napesaka opinion ya ngai. Kowangana zemi eza na basens ebele. So nalandi neti namoni bato mosusu balobaki déjà ke bon, ekozala manque de finance. Nga mpe nakoloba yango, moto mosusu akozala aza na eloko te, na aza na rien, atie mwasi zemi. Oyo ta mosusu moko aza nanu mwana, bazobokola ye epai ya baparent. Alors aza na eloko te, ezali inde ba biloko ke moto akowanga na zemi. Mosusu mpe eza ekozala mpe kita mosusu amonaki mwasi na banzela mosusu, moto akowanga na zemi. Mosusu mpe kozala ndenge nini, tokoloba ndenge nini, mwasi moko boye aza oyo tobengaka bato nyonso tu presque, mibali presque tu na quartier balekaka lekaka na bango ye. Bo excuse nga terme, bana basi balekaka lekaka na bango ye, ye mpe abinga mpe naleka ya yo ekangami, esaka soni. Moto azaka na tendance nini, awanga na zemi. Eloko mosusu mpe kozala lisusu eza nini? Basi oyo tobengaka tia motu bakata kibwasi, oyo tobwakelaka sume, telemaki aza elongi mabe. Donc mpo ozala na ye, ozoyoka mwa fo bwakela esume, otalaka elongi wana yana tobengaka etia motu bakata, okangi elongi yo kuna ozosepelisa nzoto. Mwasi ya ndenge ape soki osente ye, mobali toujours akolinga nini, awanga na zemi, parce que omonaki ye misu mpe ezalaka nango kaka bon, eloko moko ya passager. Nga nazwaki kaka nde bashungu balobaka, bon, bashungu te, biso bangolais tolobaka "para tirar água do joelho". Donc ezalaka ata mosusu mpo naleka, mpo mibali balingaka basi bamarke ebele na bandenge ebele. Bon, naleka nanga kaka parce que bon, emonani kaka. Ale, moto mwasi ndenge abe soki azwi zemi, mobali akoki kowanga. Eloko mosusu lisusu eza nini? Ezali oyo tobengaka mai ekufela mbwa. Père na biso anda kopesa biso lisese moko boye ntango azalaki na bomoi: soki okei na mboka moko boye ya bapaya, omoni nzete moko ya malala malala, na nzete yango eza ya kotela mpenza, aza jaune, yo kowelela nano mpe kobuka te, parce que yo kaka te oza mobali okomata na nzete wana. Bon, eske na mboka wana mibali bakomata babuka bamalala wana baza te? Donc ebanda koloba ebele na biso. Soki na mboka moko omoni mwasi moko boye, kowela nanu te ki yokangama na ye, osala boye. Ta mosusu bato si basimba simba simba simba, eloba nango tia tumba. Donc basimba simba simba simba, etikala kuna bafingerprint. Alingi mpoki kosimba ntango yo oyebaki aza mwa ekufela mbwa, motu mpe akoki kowanga na zemi. Ozomona, donc mpo mobali, mwasi azalaka fière mobali, mpo soki ozwi mwasi moko boye ki oyo bato nyonso bazalaki zalaki na ye, epesaka soni. Oke na feti moko boye, okekutana kuna ba ex na ye baza ata mosusu 8, mpo mwana mobali abangaka mobali oyo ya mwasi oyo azalaki na ye te. Donc soki ozalaki na mwasi, eza moto mosusu azwi, eza moto yango aleki yo na mbongo, eza aleki yo na bote, eza aza na bapake koleka yo, okobanga no ye te, mpo pasusumaki ngai nazalaki kuna liboso. Donc elingi koloba neti kaka tolobaka kala na ngai eza sika na ye. Nde mwana mobali abangaka mobali ya ndenge wana te. Eloko ya ndenge apesaka mpe moto ntango akutani na mwasi moko ya ndenge wana, zemi moko enfona wangana kaka. So awa na poto eza na même chose. So tolongoli kaka makambo ya finance, tolongoli kaka makambo ya finance, mpo na Afrique mingi bato bakoki mpo na tolongoli kaka makambo ya finance oyo nyonso mpe etikali na lobi wana. Ape na poto eza même chose, mpo ape basi ya baimpoli baza trop. Ozwaki mwasi moko boye, bon, omoni mwasi ba impoli, oza so zemi, ana wangana kaka. Ozwaki mwasi moko boye ana poto, ekuta mwasi yango tala mibali. Ozwi zemi, azwi zemi na okowangana. Mwasi moko boye mai ekufela mbwa, okowangana kaka. Donc surtout wana poto, yo omoni basi ebele bazoki bana na Afrique parce que ba, donc bamai bakufela mbwa baza ebele mpo na kiteti na bamonaki baza danse. Ana poto bakosala boye, bazongisa boye te ale. Sukasuka nango mai ekufela mbwa. So moto moko soki ayekoma kaka ke mai ekufela mbwa, akobendana. Nazoyeba nakoloba na nkombo te, ezaka mpona basa mpona sukisa. Eza na acteur moko ya Congo ando kosala, asalaka bafilme, babengisa ye pa mwasi. Ba mwasi wana alongoli na Afrika, ye ntango akomi na France aye koyeba basecret ya mwasi wana ke oyo eza na mai ekufa mpo bamusicien presque tout tout tout, donc balekaleka wana. Comédien wana alala kuna ndako na ta même jour te, jour kaka akomaka, mwasi yango alambi ale abiki bona te kitisa bacamarade nanga na se mobali kokendakenda Belgique ntina lelo mpona nini mai ekufela mbwa. Alors yango mpe esalaka ke mobali akima ni mwasi oyo awanga na zemi. Alors bambote na bino tu pai bozali. Fumu Tsako frappe encore.